Salut à tout le monde, bonne année, bonne année et joyeux Noël à tous. C'est humble votre serviteur Yeza célèbre groupe Nouvelle Vague de Maman Via. Juste pour année na ba fanatique nyonso bolingaka Yeza célèbre et na bato nyonso malgré ba difficulté ya début ya 2020 tokotaki na ba corona ebele ba toperde bandeko ba famille mais biso Nzambe abateli biso mpe akomisi biso na mokolo oyo po tokumisa ye tonetola ye na kosouhaiter baoyo ya nga nyonso ba joyeux Noël na bino. Bato lokola ba Nana Pemba, la reine mère, joyeux Noël na yo. Bato lokola bave na nga Anatole Seke ya mama Angèle, mama na Karina na Daniela, ba joyeux Noël na yo. Bato lokola bamama Gode Lombo abotanga, ba joyeux Noël na yo. Bato lokola ba mama Anto Ebonda na Belgique, joyeux Noël na yo. Bato lokola ba Élysée Mundele na Canada, ba joyeux Noël na yo. Joyeux Noël à vie ya Queen Madem, mama Molakisi, joyeux Noël na yo. E Nouvelle Vague mobimba, ba joyeux Noël na bino. Batuveno baritivi bokana ba Fifi Miel d'Appétit, ba joyeux Noël na yo. Joyeux Noël à tout le monde. Merci, big up, c'est la part de l'artiste célèbre.